Joyeux Noël, Brandiban, sur la boss TV Live. Les lots, nous allons vous appeler et nous allons vous appeler comme nous avons Jésus Christ. Noël, nous allons fête mon aîné pour nous Christ. Zambi, moi, nous avons Zambi, nous avons Moto, nous avons Tami, nous avons Pesa Bisso Boboto. Message, mon aîné, les lots, nous allons Boboto. Oh, Christ, nous avons Mémé Bisso. Noël, nous allons fête et Boboto. Pambate, molili mozala ki omo kili mobimba. Kasi awa Yesu Kristo abotami, ayeli biso mwinda. Mwinda moye, moko zima, ata mokolo moko te. Bongo, feti ya lelo, ezali feti nina lobi, ezali feti ya Boboto. Toluka Boboto, bipayi biso nto zwami. Bongo lelo trokende, komanyula, Évangile au Église de Pessibiso. Pour nous sepela enga ya Noël, auto bengi na lingala enga ya mbotama mokonza biso Jésus Christ. Évangile ezwami na sangonamu ya Santo Yohane. Oetenia yambo. Uto molongo mayambo kinozomi na mwambe. Na bokebi to kasango elamu. Oli bandela liloba azalaki. Liloba azalaki epai ya Nzambe. Pe liloba azalaki Nzambe. Uto li bandela liloba azalaki epai ya Nzambe. Bison bisalemi na ye. Soki yete. Iloko yoko esale makite. Bomo ibozalaki oliloba. Pe bomo ibozalaki mwinda mwabato. Mwinda mozalaki kongengi okati ya molili. Kasi bato ba molili bayambi mwangote. Nzambe atindi moto moko kombote Yohane. Ye moto ayei lokola nzeneneke. Kosangela mwinda, pote bato banson bayamba mwinda, mpo ya maloba maye. Ye penza azalaki mwinda te. Azalaki bobele nzeneneke, oyo ayeyi kosangela bato mwinda. Mwinda moye, mwinda mwasolo, moyeyi onse kongengele bato banson. Liloba azalaki awa omokili. Na ye Nzambe akelaki mokili. Nzoka nde bato ba mokili bayambi ete. Aye oyekolo ya ye moko. Kasi bato ba ye bayambi ete. Kasi baye bayambi ye. Baye bandimi kombo ya ye. Apesi bangoli kokila kokoma bana ba Nzambe. Bakomi bana ba Nzambe na lolenge la bomoto te na mposo ya nzoto te kasi babotami na Nzambe. Liloba akomi moto pe azalaki onte ya biso. Tomonoki kembo ya ye, kembo ya mwana se moko eye azwi na tata atondi na bolingi pe na bosolo. Yohane asakola kimpo ya ye, alobi. Tala moto oyo na ebi sibinote, oyo akoyan sima yangai, aleki ngai. Zambi ye azalaki liboso na ngai. Oyo atondi na makabo, mayakabeli biso banso. Apesi biso ngrasi ya mbala na mbala. Tozwa ki mobeko na mobeko mamoze, kasi ngrasia na bosolo iyei na Yesu Kristo. Moto moko amoni na ino Nzambe te. Kasi mwana se moko wa ye, oyo azali omboka tata, ye moto ayebi sibiso Nzambe. Lokumu na yo, Kristo. Yasolo bandeko balandi, lelo e nga yambota mama konzabiso Yesu Kristo. Santo Yohane ya kwebi sabiso te, Yesu Kristo wa ili batu mwinda. Kasi batu bandimaki yete.
ata komboka ye moko et pa yo pa botama ki sika kolaki bato balinga ki ete bongo akeyi sika bato o balingi bongo bato o bayambi Jesu Christu ye apesi bango komo bana banzambe. Santu yone kwa hibisa biso te, Yohani Mbatisi. Ye azalaki wobele moto, oyo wayaki kubongisi la Mesia nzela. Kasi Yohani Mbatisi azalaki mwinda te. Mwinda nde ye mongo Yesu Kristu. Oyo waye kubiki sabiso. Bongo awa mwinda mokoti yo mokili, esengeli temolili mosila. Mwinda nde nini, molili nde nini. Tuyebite, wele kwe bayuda, awa bayuda, bakanisa kite Yesu Kristu wa yei na bokonzi ya manduki. Nzo kande, ezalaki bokonzi ya manduki te. Yesu Kristu, bokonzi bwa ye, bozalaki bwanse ee te. Kasi bayuda, basosolaki malamu te. Baloba kite no, akoyako bengena nabiso babayini, toko bunda etumba. Nzoka etumba ena, ezalaki ya molimo. Lelo toko sepela ye ngambota ma ya Yesu Kristu. Nini naloba kiyo libandela, ezali feti mungu ya boboto. Yesu Kristu awa ye, ayelibiso mwinda, ayelibiso boboto. Metoko mwona nini, mwokili mwobimba boboto bozalite. Na mikili mingi awa na mwema lelo, bitumba bipaye biso. Nzala ezali kongala kongala. Ndakisa mboka na ngai Kongo. Na este kuna bitumba mikolo miso. Bako bomaka bato. Nzala ezali kongala na mboka Kongo. Awa na Itazini. Eleko ya Noel to sepela. Kasi bato mingi na mboka na ngai na Kongo. Nzala ataku tumayoko soma tali pa ezalite. Ma awa Yesu Kristu apesi biso lite ya munene. Lite ya boboto. Toko bela bakonzi na biso ya mboka. Batika konyoko la population. Batika konyoko la peuple. Yesu Kristu ya li biso message ya boboto. Esika mwinda mongengi. Esengeli molili. Ekufa. Mwinda mozo esika ya molili. Bongo. Mwinda mongozo esika molili na ndenge nini. Na ndenge te. Totika makamo masu ya mabe, Yesu Kristu oyo abotami lelo, azala solo mwinda na kati ya mitema na biso, na kati ya bomoi bwa biso. Totika nyonso oyo ezali kopekisa biso te mwinda wana mofanda o mokili. Toyokana, tozala na bomoko, tolingana, tosalisana. Yesu Kristu ayeli biso bolingo, ayeli biso boboto. Esika boboto bozali te, eloko moko ya malongwa ekosala mateba ndeko bangai. Esika boboto bozangi eloko moko ya kitoko ekozala te. Soki boboto ezali esenga kozala masoma koleka kitoko. Yango na mukula ya Noel, mukula engambota mama konza biso Yesu Kristu. Lite ya munene ezali te tozala bato oyo tokopesa boboto esika tozwami. Pesa boboto esika musala. Sika makambo kotongo baninga. Sika makambo ya koinaka baninga. Tika kibongai. Tika zuwa na baninga. Zala mutu oko transmettre message ya boboto. Yeba kosangisa batu kasi kulinga kopanzara batu te. Yesu Kristu yaki pona kosangisa. Kasi yaki pona kopanzara batu te. Lugato kosepela inga ya mbotama. Esengeli te. Tome kula penda kisa ya ye. Yeta nga botami ayeko pesa biso boboto. Ayeko panzara batu te. Kasi ayeko sangisa batu. Lolenga mongo biso pe ba Kristu esengeli tweba kosangisa batu. Bipayi biso tozwami tweba kolukasa elongi ya Nzambe. Nalobina esika mosala tolingana tozali bandeko tosalisana. Esika muninga suki yo komplete bongo tokoba nzela. Totika makambo kotongaka baninga ezali kitoko mingi te. Na eleko eya mbotama na fete eya Noel toluka kopesa boboto na mabota mabiso. Esengeli ambiance ezala ya kitoko na makata mabota. Tuyeba kufanda na ba ndeko na biso. Tuyeba kufanda na ba enzamba tse nzinga nzinga na biso. Pamba te, soki ozangi boboto na ndaku na yo, lulenge kani opesa boboto na batu mususu. Boboto esengeli ebana na ndaku esika yo ofandi, po kumbe ngo pene bisika mususu.
boboto wana otu zali koloba ezali koyeba kofanda na baninga koyeba kofanda na bandeko esika likambo ezali okikotala ndeko esika mwambinga mbinga ezali okoti boyokani ne Yesu Kristu akosepena yo bongo awa yoona lobite ngai nazali bobele mutu nangi kolakisa bino nzela kasi oyo aleki ngai Yesu Kristu yende mwinda masolo makopesa libiki soko ndimite Yesu Kristu azali mwinda esengeli pe obongo la bomoi bwayo esengeli otika mai masu na mabe pote olanda mwinda mwinda oyo ezali bongo Yesu Kristu yango wana bandeko tokosenga na periode oyo ya Noel awa tokosepela mbotama mokonza biso Yesu Kristu ezali fete munene na bobe ezali fete moko ya boboto Yesu Kristu oyo ayelaki biso se message moko boboto boboto eleki nyonso esika boboto bozali te maso makoleka mbilinga mbilinga esika boboto bozali maso makotambola kitoko bongo tosala na boboto boboto boumela na mabotama biso na bisika mosala na bakartie na biso esika tofani na bandeko tosala bato kopesaka kimia tokopesaka boboto mpo na kosukisa matema lelo liteya oyo tosengeli kokanga ezali boboto kati ya mosala kati ya mabota kati ya kartie esika tofandi na bandeko na bavoisin bongo na bongo mpe lisusu te bakotia boboto na kati ya mitema na biso moko pamba te soki na kati ya motema na ozala na boboto te ndenge nini okotransmetre moto boboto esengeli yo moko ozala na moto ya boboto na kati ya motema na yo ozala moto okolingaka bato okosalaka makambo oyo kopesaka bato esengo bongo oyo tosukisi awa mpo na mokolo malelo ezalaki meditation na oyo etali eyenga ya mbotama mokonzisa biso Yesu Kristu zali kopesa Joyeux Noël na ndeko Serge Bena na libotama mobimba topesi Joyeux Noël na bakristu banso ya paroisse Saint Ambroise ya Kalamazou topesi Joyeux Noël na Boss TV Live officiel na molongani wa ye la patrona topesi Joyeux Noël na basali banso bakongole ya GBS Père Noël topesi Joyeux Noël na basango banso ya diocèse ya Kinshasa topesi Joyeux Noël na bakoriste banso Courage Shalom topesi Joyeux Noël na bakisitu na banolite banso Joyeux Noël na molongani na ngai Mama Philomène Mosée Kibasia Joyeux Noël na bana na ngai Précieux Marie Allégresse Joyce Joyeux Noël Joyeux Noël boboto mama ya nkolo Yesu Christ wa bota bilelo e umle na bota mabiso Joyeux Noël na mama Nathalie Kazwami Joyeux Noël na papa Delphine Mbuta na Illinois Joyeux Noël na mama Adèle Joyeux Noël na papa Edi Joyeux Noël na pasteur Bitogo Joyeux Noël na Aimé Mbwangi ndeko na nga mutema Joyeux Noël na ba Christu banso ezala mosque Christu catholique to catholique ote baye banso basepelaka Noël na bisi no Joyeux Noël Joyeux Noël Joyeux Noël bosepela malamu mbotama mokonza biso Yesu Christu boboto o mabota mabino.